Luka okanisa ta par yo moko, okanisa eloni na kosala na vie na nga, eloni na kosala na Europe mpo na ye awa. Faut luka to réfléchir, faut luka to tozalaka te kitolanda baFally te. Fally, bien sûr, oyoka musique ya Fally, nga mpe nayoka musique ya Fally de temps en temps, mais sikoyo Fally akomi deya mutu ya mbongo, adeya millionnaire, afana na baMacron. Fally tasi apresente lelo, aza na mbongo, mais ozolanda Fally, soki olobi 10 ans après, 20 ans, est ce que Fally akotindela mbongo? Obundela makambo ya Fally, est ce que Fally akopesa mbongo? Akopesa eloko te. Faut pas s'immiscer dans une chose qui tu vas rien gagner. Nyonso alandaka intérêt na ye. Créer chaîne na YouTube, créer eloko moko, business, créer babiloko moko, créer, osala mpona nini? Échanger vie na yo, réussir à se développer, réussir à grandir, développer tes croyances, mitia en doute makambo oyo nandimaka, eza bongo. Tolingi koréfléchir te, on voulait juste faire, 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 parce que babenga biso na Bible bamouton. Bamouton baza na mpona kaka balandaka bapasteur. To bapasteur bakomi bamillionnaire, ozwa mbongo na mokie, ozopesa ba pasteur, ozopesa ba moto moko akoma susu na mbongo, mais yo moko oza na mbongo, olingi koréfléchir te. Faut qu'on commence à utiliser cerveau. 2025, on utilise notre cerveau. Faut qu'on utilise notre cerveau. Somba bapile mpo na cerveau na yo, tia yango mpenza cerveau ekoma kosala. Nga nde nakoma osomba balivre, nakoma oluka, nakanisa loni. Faut